chaîne de la diaspora congolaise. Vous, au centre, ok, armé, immobile. Monsieur le président du tribunal militaire de Gagnon de Kinshasa, Gombe, mon major, au garde de séjour, élevé. Merci pour votre l'audience de séjour élevée à mon dépôt. À votre moment. Télévision, la chaîne de la diaspora congolaise. Chers amis téléspectateurs, amis de TV, comme vous le constatez, l'audience vient d'être levée. Ça reprendra ce mercredi 20 décembre dans Esika Kaka Oyo et puis dans l'équipe Kaka Oyo, tout Kutani Nango, dans Mukolo ya lelo. Lelo ezalaki bongo mingi attaque. Il y a parti la défense contre le ministère public. Ici, Bogolanda, élément Onyo Sekoleka Awa, il y a intervention, il y a avocat, il y a parti, il y a prévenu. De Bogoyo Kabango, Baromeka ko expliquer biso nini oyo eleki lelo et puis tokomeka koyeba pe plan d'attaque na bango ezali nini pamba tete yoki awa balobaki mingi na oyo etali bongo incompétence ya tribunal oyo militaire pour na bango balobi été par client to ba prévenu ba koki kozala jugé na tribunal militaire te pambate bango bazali bongo ba civil mais tomoni parti ya ministère public a m'équipé ko défendre dans lolenge na ye a lobby été tribunal oyo ezali bongo compétent voilà esika nini oyo biso to suki na bino awa toko meka bongo koleka kokutana na bandeko na biso oyo ya parti ya ba prévenu et puis na bandeko mususu bozali komona bongo ndeko jeko ye wana aza kozonga na cellule na ye baza ko escorter bango bandeko ebele bango wana bazali ebele bazo kende Ben Chimanga Christian bango wana bozomona bango bazali kozonga na ba cellule na bango bandeko toko meka bongo koluka kozwa bandeko misusu oyo bazali awa. Télévision, la chaîne de la diaspora congolaise. Bonjour maître. Bonjour monsieur. Aujourd'hui, l'audience a été consacrée à la défense de prévenus contre les ministères publics. Qu'est-ce que nous pouvons retenir par rapport à tout ce qui s'est passé aujourd'hui? Mais retenez que le réquisitoire du ministère public ont énervé les mémoires des prévenus et nous devions donc de rencontrer, d'apporter des précisions par rapport à cela pour que le tribunal ne se laisse pas influencer par le réquisitoire du ministère public et c'est ce qui a été fait. Maintenant nous attendons que le tribunal se prononce par rapport à la nullité de la procédure à l'audience prochaine. Est-ce que Bandeko O Bakangami Awa Lamkolo Liloto Koloba Bazali n'a droit à visite? Bazali n'a droit à visite. Moutou nyoso ezala na niveau ya tribunal, ce tribunal a placé en détention préventive, ezala parquet a placé en détention préventive, ezala OPJ a placé en garde à vue. Moutou nyoso a poursuivi aza na droit à visite. Donc bandeko ba famille na bango, ba connaissance na bango, ba kourika ko rendre bango visite awa na prison Yandolo. Est-ce que ezala il faut que ça annonce d'avance ou bien ou ezala ba jour où il y a visite ya? Il faut qu'on se renseigne. Ma visite est à droit reconnu, n'a pas détenu, n'a pas prisonnier, mais il faut qu'on se conforme à la procédure. Il y a administration pénitentiaire. Et ça n'a pas heure. Je sais que banda 10h, 15h, bakoki koya basengi ko kutanana ba membre de famille na bango ba proche na bango ba kangami. Merci maître. Merci. Donc voilà bandeko bino wanda ko tuna se beaucoup ko kotala ya bino bandeko bazali awa. Donc c'est possible, vous se renseigner, beaucoup ko kutana bango. Bo meka kosolana bango et kosala bango malamu bo sundola bandeko na bino te pambate bazali na esika ya kokangama soki boye bako permettre bino bo tala bango pe meka kosolana bango. Merci d'être kutani mbana sim. Télévision, la chaîne de la diaspora congolaise.